affiche au bazar pour annoncer Ferregola na concert live ezali atteindre ainsi comme Moussouté baloba il non Ferregola à Rosanna concert live. Ok, now toute la question si mon zone est bino. C'est qu'un dîner. C'est qu'un dîner de gala, mais. C'est la street, c'est là. Les mal avec. Autant que la moto, ça papa. Autant la ilo, comment tu passes? Autant dans l'Ibanda, tu es à côté de la plaque, frère. Autant le Makamozo maîtriser. Tu maîtrises rien, frère. Tu maîtrises rien. Toi, tu es là pour critiquer. Pour la relation, je demande que non, faire et il y a ça qui m'a qui ça qui brûle. Ok, en réalité, c'est faux. Toi, tu aujourd'hui, c'est vrai qu'il y en a qui ne repèrent ça crédit dans article, où il commande la page, je me reçois disant, auto-évité. Non, on a repéré ça crédit dans faire et dans producteur, papa. On a repéré ça crédit dans page, il y a d'abonnés sur la banane. Donc, on a net boyé, dans ça, capture il y a ligne de chanteuses gabonaises, où il y a publié qui sold out, il n'y a pas perdu. Ce qu'on appelle les chanteuses, on n'a pas ça, qu'on a. Mais non, frère. On a repéré ça crédit dans artiste et dans producteur. Yuzo, on va dire, la page d'abonnés, où va Mgola toujours sonati. Mutuna nanga lisuna tunyo lisusu. Non mais mutuna. Ferregola na Gabon. Azalaki invité te na dîner de gala ou bien na concert de gala. Ferregola il s'est produit na concert live. Mutuna nanga ezaliwa. Ferregola na Gabon. Ezalaki concert na yé babenga ki ba invité qui est pas producteur ba foutu caché na yé ay ko beta concert na Gabon. Voilà na bandeli motuna que non na bandeli motuna peut-être na bandeli motuna peut-être otibenti na bandeli motuna ezali bo ezalaki Ferregola na Gabon et quelle que soit invitation ou bien production na yé moko Ferregola après ça qui na dîner de gala ou bien concert de gala ou bien après ça qui na concert live. Pour nous répondre au nid. Kasi pour les gens qui contredisent ma camarade Zoloba. Il y a un tunnel qui se contredit na yebisa ngai à ce produit qui na format nini. Bref, et là qui concerne à Ferregola, c'est tout. Voilà, parce que on a là s'est basé na producteur na Ferregola parce que c'est basé na l'article était. Mbote akoma kiboye. Tobana likolo tina se Mbote akomi à 300 yeguta bosa na 30 000 francs CFA. Mbote akomi à 30 000 francs CFA le concert VIP de Ferregola à Libreville, affiche complet pour la Saint-Valentin. Il y a combien en 30 000 arabi concert ya Ferregola à Libreville. Il y a bien un concert VIP. Si ma tokiti suna se article Mbote tokiti suna se zela tokiti suna se Mbote kamta okoma. Mais concert de gala, ils ont équivaut, dîner de gala, ils ont équivaut na VIP, non? Peut-être des VIP, ils ont compliqué. Vous permettez de tanguer la bino sima, continuer. Le concert VIP de la star congolaise Ferregola organisé samedi soir au Nomade à Libreville pour célébrer la Saint-Valentin a affiché complet témoignant de l'immense popularité de l'artiste auprès du public gabonais. Allez continuer les sous. Un événement haut de gamme et intimiste présenté comme un dîner gala exclusif. L'événement a su combiner une performance musicale live de Ferregola avec une ambiance élégante et romantique dans un cadre intimiste pensé pour ravir les couples et les amateurs de bonne musique. Donc, il y a un concert VIP, mais à l'objet pesali dîner de gala. Donc, nyosoana. Et dans le cas de langage, il y a un combiné performance musicale live de Ferregola. Oui, performance live, ezali kaka ne azali koyemba bongo na sur scène. Na sur scène. Mais un concert live thématiquement ou bien techniquement ezali makam oyo to monaki na Gabon te na ndenge na fiche ne ba présenter Ferregola en concert live. Non, Ferregola azalaki na un dîner de gala au mona nini na Gabon selon yo. C'est là notre comprendre non éclaircir mission moi bien to comprendre bien parce que là au so ba auto mona ki banako c'est au mona nini selon yo. Te yo son li na mona
ngala lingena mona o faire gola lo bena monoko na grand concert faire gola à lobby bazo pesa faire lobby non et c'est pour la première fois na Gabon avec grand concert na ye mais soki ngala mituni et tant que fanatique à faire gola donc grand concert pena ya faire gola yango c'est que street non toutes nos questions street à Gabon ils a grand concert là na parce qu'ils ont bosso na Gabon avec un concert na public non au bazar au-delà il y a 100 personnes Gola street ceux qui net fait la petit concert street ceux qui fait la petit concert à tes 300 personnes mais maintenant va fouti 500 000 bah 300 000 plutôt bah 500 €. Bah combien on peut concert amener n'était premièrement nazo rappeler que non prix à billet ezali ko dépendre na fiche artiste était il y a prix à billet ezali par rapport il y a prestige il y a dîner de gala wana parce que dîner de gala wana ba point de vente na ngo so ba billet boye non ezali que sous réservation bazo benga na nomade ba biloko ezala plus ba invitation non bien street on est jamais comme producteur dans organisation ninge ba j'ai ba sala o ba sala on est jamais comme youtube makamba faire vu cacher na a ko prester combo ya faire ndete kisi ba bio ma ngala zo répondre na mutuna non yo kate ndeko ngala zo répondre na mutuna o batuni nga par rapport ya keno prestation ya faire gola wana na mosolo oyo na mosolo batu ba futi na mosolo batu ba futi ya soki yango ndem pour ça yango grand concert nenga nazali ko expliquer non premièrement dès la base ils allaient qui concert ya faire rigola ki ils allaient qui un dîner de gala on a invité faire rigola ti ba invité bon ayaki ofelete ba futa ki pe mbongo na ye aye asali musala na ye copie na ye esili abaluki aki mais techniquement concert live ils allaient dîner de gala ki par rapport à nenge ba annoncer ki biso ki non faire rigola concert live na Gabon na par rapport à fiche pour ton information c'est pour la première fois ngai na mona un dîner de gala l'artiste affiche sold out c'est que n'habite ce qui musique c'est ma gamme changer c'est normal l'artiste a la sold out parce que ba tchaki billet ba côté kama ba battu sur ba kota te papa ma gamme sur le ma kamuni mais concert ba tchaki dans la dîner de nini et ça donne lorsque ba zu ba tchaki billet en vente ba tchaki billet ba sumba billet pour ba kota ba ya événement ceux qui ba billet style ba annoncer sold out papa ba annoncer sold out tu ngi skun ba annoncer ni ba comment ni guichet fermé pour comprendre ou quoi. Il va annoncer sold out parce que Bachaki a un nombre limité à Badou. Il faut qu'il y nombre de cookies. Il faut annoncer sold out. Où est le mal? Non, il y a une fête, il y a 50 personnes. Et qu'il y a aussi des invitations. Et si les cookies, il y a des soutien. Il y a une histoire à net. Et non, Bachaki a sold out. Papa, article, page, nini. Et ça nazala image moko awa naotindela yango 20 info nana image moko naotindela yango 20 info ya faire rigola kaka na Gabon na dîner de gala pe lisusu nazala yango awa na dîner de gala pe kaka azoyemba na soirée kaka na dîner de gala kaka nde omoni bongo na dîner de gala c'est pas pour sa première fois c'est pas pour sa c'est pas pour sa première fois faire rigola à prester na dîner de gala ou bien concert de gala na Gabon mais faire rigola lui-même tant ayaki communication oyo amener la kibiso ezalaki makambo ezalaki organiser te faire rigola il avait un producteur ou pas na faire rigola il avait un producteur ou pas. Il y a un ayebiso qui non. Réponds-moi d'abord à la question. Ferrego là, il avait un producteur ou pas? Producteur, tu as évité ce Ferrego là, il a un producteur. Ah voilà, on montre que tout ça, parce que le débat là, mouvement dans la mauvaise foi. Producteur nani? On montre que tout ça, débat là, mouvement dans la mauvaise foi. Eh, yo bisangai, producteur nani? Frère, toi y a un panel té. Pour na relaxer ba tout que non bisonné toza boy au moins il y a la ma zela tout à l'heure
condamné au condamné Jaco Art. Auto le ba non o ila Jaco live lobby ce qui lundi. Auto promettre un zoom Art. Mais bango bazali yo za wana ba organisateur. Donc yo za wana yo bando bazali ba organisateur. Producteur na organisateur et c'est des tikanga nanu na sisa na okabola maloba ko biso to comprendre ozananu wana te pona kokende kolandela ba détail nyonso ya faire parce que ba clause ya faire yo oyebi yango te biso loba oto mona na misu oto mona te to lobela yango te enga naza koloba naza ko se baser mingi na makambo oyo producteur a te na page na ye oyo eza bata Jaco ba consommer que non faire régulier sali sold out ba comité unité tout tu affiche info tu affiche mais pourquoi ils doivent permettre que non to landa ba to landa ba page ba nini oyo bazo tia makambo bazo koma makambo na bango selon o balingi butanga munene s'il vous plaît. En tout cas, la vidéo, yo salela moi, ba mesande leke belé, ba na ba eleki ba tourner belé. Ils a sorti 6 pieds à pas makane ngeza bongo 1 2 3 4 5 6 ba élargi ba teli susu 6 ba isi ni balé nga na estima ki nga na tele calcul na beti calcul ya ba table sur ego za la combien nombre ba to na m gola so tali vidéo bien ba to ba roleka ba leki 50 te mais je me demande pourquoi il faut dans la live te non ça sous ba débat na zo pesa bino ba makapo m gola non moi je suis pas d'accord que ça calme tout aya na débat awa azala deux personnes ba tikier comment vous matcha mutu bo pesa mutu non 16 yo comme il colonde non ina bakisaka po mo quelque part que bakondana bima za ba raison parce que 16 zela au moins que notre m gola azolinga zo raison 16 zela 16 s'il te plaît couper ça à vie déjà les gars dit que non ils a qui citable kita na yo m gola kita ngana okanga micro non ngana okonde 3 m gola 4 na okanga micro 16 kita s'il te plaît na oloba so le côté na ota sous vidéo mutu mususu te au moins que tindela nga sous vidéo te m gola yoka non naza awa muta tindela nga sous vidéo te bo loba kaka nga nazo landa bino ça va m gola 9 donc on a moni awa ti faire gola do bima dona mo le kwa 10 table batandi bo nakangi comme sous 10 table au moni que nous a le kuta oloba ki table comme sous 10 table on a do compter na zo mona de ce ba bagisi sous mo na mais so ba 3 personnes so ba 3 personnes 4 personnes na et c'est estimation tika makambu oyo frère tika makambu il faut changer oté oza awa tina ba panel oyo pona ko lobela mabe affaire il faut aza awa aloba za fali fo yo ta sala makambu yo sala te quand même frère j'étais jamais vu au matin na panel oyo oloba bola mo affaire bananga na yiba je jure lobi ramadan so na kosi ramadan ngi bana mabe so na kosi makambu bando baby sa obandi makambu nga sikela yango na lobi boye na loba oyo iza parce que na lobi boye banda ko ya na panel oyo na tala ko mona jamais ndeko oyo alobila bien affaire il est là juste pour critiquer. Donc c'est comme si Azar comme instrument moko boye aya ka pona loba faire Azar boye mais c'est quoi avec toi yo concert oyo zo maîtriser te oyo ba clause ya artiste te ozo ke se baser na ba article donc ndenge mboto oyo tanga mbote sikoyo ba article ba gabonais ba ko yo zo se baser na bango na place se baser na page ya artiste na makambo ya producteur na yo kanga na ibisi lu moko na domaine ya recherche se bazaka kaka na mutu o annoncer eloko na été soki nga na ye na minute na annoncer eloko na ngai vérité na yango batu ba keluka yango na ba média ou bien na ba presse parce que batu bazo komana ce sont des journalistes d'investigation bazo komana après ba investigation na bango na ko pesa exemple eza lokola yo ko se basé te na artiste soit disant artiste na yo na producteur na ye na bato ba bengisi par exemple ndongo zo linga ko se basé na bango te mais ko se basé na ba article ba ko donc na te ngo la ko la non Mgola non parce que vous êtes crédible tes frères vous êtes vrai Mgola yo otuni ngai no Mgola sko na zo comprendre ti na zo sala toujours effort Mgola zo sala toujours effort zo sala mais zo la cohérente et la cohérente ça la effort de la cohérence Nabibo na zo sala effort toujours to sala boy Mgola to sala boy
soki ozwi temps olobi mwa 2 minutes ye pas 8 ans po toyoka bino po boye ezopesa cacophonie to comprendre bien te Mgola na Mgola pesa nga minutes kasi nga na loba po yo na tikino Mgola ngai na tango ye tango obandi loba souci no ya liboso izaki keno pourquoi toujours nazali toujours na narratif moko boy ezali ba narratif oyo ba fanatique bazalaka nango nga na yebishi keno ngai na narratif nanga ezali vérité ezali vérité soki na eska vérité ezali na koya teke na bando ponya bi kino ezali vérité mais soki na moni keno te o ezali makiona ezali eloko ya lokuta makamzi tozo kena nzela ya bien te na kokanga munoko te na kokanga munoko te dès le départ yango to fongoli ba fenêtre belé na iso dès le départ lokola histoire ya Gabon lobby y compris bandeko mosusu ba leli mais pourtant ba yeba kite kino concert wana ezaki un dîner de gala peut-être artiste na soi-disant producteur nde ba memi ki bino na bandeko wana na erreur ya ko faire quoi bino kino faire ego la bandeko se produit na un concert live mais pourtant ezaki concert live te ezaki un dîner de gala moi bo comprendre makamone ezali te parce que bozali kotala faire ego na sens ya à s'améliorer te no bozali kotala toujours na sens ya kino te mobondo oyo kuya eya non yango no moni kino to komi na niveau ya ki Masai akomi ko produire faire ego la non biso au moins na fandi boy nga pe na besoin kino ba géant ya production en Europe awa o ba betsaka ba musiciens minene ba tourner en Europe un jour pe ba betsa faire ego la ba tourner awa en Europe ba musiciens wana et ba producteur wana ba géant wana to ba Bolloré wana ba maison de production ba minene wana to mona na Europe apena ki o ba betsa ba Michael Jackson o ba betsa o ba betsa ba artiste ya minene na mokili un jour pe ba betsa faire ego la mais bino soki ba moteli se bino makamona bolingi te bozoya bokomo kote bozo pesa Masai crédit or que Masai nenga la bongo andero ya communauté congolaise Masai atikala ko betsa même pas ada roumanien musique na poto même pas un libanais abetsa musique na poto te mais soki eza bonga na ko mo comprendre que niveau na biso nde yango wana na bino vérité soki bino parce que ngala peut-être ngala mnazala ba illusion peut-être ngane mna zo ba illusion na zo kanisa kino ke faire ego la comme déjà na niveau wana o ngana zo loba mais bino lokwa bozo côté lango seki faire ego la azale na niveau na o ya biso ya ke Masai ko produit c'est que nga personne a 15,000 nzungu a 15,000 30,000 to robet ça peut faire ego la chez c'est jonga awa to beti si epe musique betami sinon nga mité micro na tikelo maluba pona ko monopoliser parole. Vraiment, frère, ce qui est appris que non, et ça, dans le planning, il y a yo que non, yo n'a fait, ils ont la critique, en tout cas, frère, c'est ridiculisé, en fait. Les lots, m'a beaucoup, voilà, azolo ba bien, tout ba faire était, en fait, banti ferré, c'est pelo loge, tout ça, voilà. Mais en vrai, na fait na bango, yebi que non, c'est ridiculisé, parce que, yo ça, la bango, ça la route. Artiste na bango place na ba place ebele ba fa ebele mais bango batkala jamais ko mataper awa bana ko critiquer artiste na bango to ko loa sama babe artiste na parce que moi naza ko se baser mingi na ba propos na ba dire na yo na ba différentes live oyo na yo kaka yo ndenge ozalaka très dire sur Ferregola papa d'abord Masai Ferregola ngana to ebité caché à faire ezalaka combien na uto ebiso faire ego sala ka musique pour na libota na ye pour na ye pour na mbongo asala ka musique te pour na soki ayi ba soki nini wana soki non si aujourd'hui Masai azali ko réunir ba conditions nyonso au faire ego exigaka avant de produire quelque part mais Masai a ko produire ferré yo pour na artiste no azala ba produire il faut ka ba maison de disque maison de production on va pas faire comme l'autre a fait non na muto awasala makambo na ndenge na ye faire banda musique liboso ba musicien belé à 5e génération baya kokuta na masolo yango na game yango
c'est la musique c'est long ndinga zo kende nango yo ko exiger faire et non faire le rôle wana azala kana ngambo kuna akenda pas na faire pas kende kuna non Masai a laxi ba preuve nyonso que non yé a mesure ya ko produire faire rigola et faire rigola a valider amu andimi que Masai a produire ngana to za ba nani pona ko temela Masai ce qui est mon faire agir bon que non Masai a rempli toutes les conditions au et pour un produit à linga Masai ko produire faire a la licence a après faire cacher dans faire singaka mais où les mal pourquoi on va dire na Masai que non a peut-être ko produire faire pourquoi donc ce que longa m go na so licence na vu licence na même si papa va singaka exemple papa va singaka 5 000 euros na ina laxi ba nyonso au papa va singaka papa va tala ya modo papa va aboya que non nga ja faire non et puis on produire faire wapi na Bercy oui comment à côté l'arena faire aboya te yo ko poni la faire la producteur te aussi longtemps que non faire on poni la faire ba producteur te parce que faire ba producteur de ba faire que pour ba producteur te ce sont des producteurs des bon monde que non te les lots de monde que non faire rentable de produire ce qui ba producteur nous yo lingana massa ya monde que massa ya yi bango ba ina bango te o condamner faire pourquoi o condamner massa pourquoi Mgola siko ko ndima moi question pe to tuna rabino question ezaboye ce qui parce qu'il y a le bac OK ouais parce que non mona ma BT o que non ko mona Masai a produire fait to ina concert to zoni na concert ya Gabon concert ezalaki ya artiste biso to se basé mingi na makambo oyo to mona na page ya producteur na page ya artiste pourquoi téléphone ni la celle à TikTok na ko téléphone sur moi Jacob publier na TikTok na bango bango ba lobby que non fait rigola à sali sold out c'est normal ndeko parce que concert ba na côté ka ba billet sili ba va dire que non fait sali sold out c'est déjà dit non aux fanatiques il y a fait rigola aux fans il y a fait yo c'est pas artiste na sali sold out ne ko se produit na concert mo aux VIP aux soirée des garants des gens benga et que non artiste sali sold out bat baye pour na faire parce que ceux qui a qui faire té bat ba ya bongo té montant ngab mi 500 ni 500 bon ne belé a fouta billet pour kende donc présence qui a faire et peser et voilà ceux qui fait à sali et ça mi bongo mais où les mal pourquoi on va rejuger ça les acquis de voir chez ma bé ba de quoi qui ça bien té ba bina qui bien té papa c'est quoi en fait c'est quoi pourquoi ils ont le moi ils ont dérangé mais pourquoi ils ont fait à ça la makamu ndenge mo na mutu musu d'accord. Très bien. Très bien. Bon. Alors, je pense que bon, Swani Kitoko, tout ce pays n'a binomi balé. Mais là, on a un audio. Oui, à Masai. Ou peut-être Mgola. Qu'on reconnaître aussi. Ou les tout kaka. Parce que toujours chité, hein. Prochaine fois, tu rejoins Binopé. Et on sera bien. Donc, le mois de mars, tu dois un mois pour la conseil. Un mois. Affiche à mon côté, Sali. Yo biso de ba yuma na yo biso sali ya ko musala yo bimisa mbongo te elong Somalien. On est à côté à Masai. Donc tiens. Comment la biso na tout que de bien ti. Et de bien ti muto asa da vision ya ko bomisa ngo za ye moko papa Elvi. To condamné biroté to condamné mututé eza ye moko le mo 1. Donc nga de la bomtali sanga zati. Donc na ko ba clair. Ye moko ne mutu asa ba fait ko na kata mouvement. Bilongi wana depuis 1900. Fioko eza ni street. Oh, va bien la français, bricolade, bricolette, tripotage, donc il faut trier en désordre sans tenir compte na ba capacité à battre. Donc, on soit car au muté mais ils ont pourtant que dans le domaine ils ont la qualité.
Très bien. Je pense que on va s'arrêter dans Binomi Balé pour le débat Lelo, parce que pour ne pas aller loin. Et Batou Balandi. Mot de Non, la mais fin. moi de la fin, Nazo Pesabino, informe-toi de déterminer combien de temps Pesabino pour la minute à souka. Mais Bastui, surtout l'Andibino, tout l'Andibino la Bokebi, et nous peut à retenir, ou à Koko retenir, ou à Kitoko Bozu, ou à Malam Te Boboaki. Voilà. Il faut Pesabango casser pour la Bandeko, chiter, en tout cas, minute. tosepeli koyoka bino lokola ye moko nzungu alobi tosukisa awa tobonga biloko tozalaki nango. Gola oza na 4 minutes 4 eza ebele ya ndeko. Gola Allô? Ouais, oui. merci, info. Ouais, merci Benanzungu. C'est pas le cas de micro parce que un bon mot pendant bien. Mon ozongi shiga. Ngi micro. Merci Nayo. Pour ngana chopi na munene ndio moza cha munene. Le roi dans chité na ngai. Ngana lo par rapport ya ba ozo panta ba pion. Et là on voit que là d'abord tant na biloko dio na oyo makambe baby. Na bombi na ngai. Voilà. Minute nezo leka. Ouais, Bukas bo interrompre. Il est fanatique. Il a le quoi ndeko. Il a le quoi Ngola. Il a le quoi batunyoso. C'est tout le bateau que non, le roi il y a le plus bon c'est le Maasai à Mabe non. Ils ont mon azumuna parce que deux années na F11 Prod hour. Tout mon pays va attaquer par rapport à la promotion, que tu as fiche na Paris tout ça. Baner au salamoté. Donc là on normal ba gouloir va ceux qui que non, il y a ça ne va pas bon artiste na bango ba tellement refait. Ba tellement parce que ba gouloir ba fan ba misoga. Ba ngaraté ba moni na bango ba ngaraté ba l'équipe et l'artiste na bango. C'est tout à fait normal. Ceux qui m'ont mon danger, mon réseau, à mon que non, ça ne va pas. Il faut aller à l'Obelango, c'est ça. Mais sinon, il y a que Masai n'a pas parce que je pense qu'il y a une pervers en disant que Masai a la producteur, d'ailleurs, que Masai a remplir tous les cases où il s'est rapport à produire artistes et musiciens au hasard international ou le fait rigola. Donc voilà. Et nous déco street, mais on s'est na yo bouillé. Chacun peut maïna vu na yo. Tant on se voit comme matana panel yanzungu. Omoni awa tolobaka ezalaka front toyaka kobunda toyaka te kokweyisa bendele omoni baso eza lokwa basoda na este tona mpasi na kongo ezozinda mais so bapesi munduki kote la rwanda atalaka bapasi wana te atalaka teke badepute baolia mbongo ebele baministre bazoyiba mbongo atalaka ngo te akendana abomi monguna awa ezalaka front awa eza yaka défendre artiste na baargument soki oza na baargument te ofandi na se parce que soki ozomata ozodéfendre te okomi kocritiquer sous artiste okomi korabaisser artiste awa cela veut dire ozopesa bango na matière je préfère même baya na panel na bagaulois bazwa matière ke biso nde toya awa topesa bango bamatière donc ngai nakozalaka d'accord na to solotake non yo oya awa kocritiquer artiste et je te promets eza menace te lelo oyo ngana tout ça les débats mais on promettre parce que moi je fais l'armée en Russie et puis ça déjà parce que ça na makila so qui au continue na makambo oyo ya critique sur l'artiste car au continue donc comment ça ba yambio na live aux rapports pour critiquer faire en tout cas au komona oyo ba bengi loi loy na grec oyo za mibeko et kolanda yo donc yeba oyo sala yeba oyo linga yeba oyo loba na panel oyo tukutana kabiso tout bata héritier batu ya kama kamuna balua wana monsieur kama kamuna balua nani oyo balua na yo wana awati na okitana nga balua na yo awati kama soit soko moni que non au limbi fait to zakina ndona bisa moi sister na te tuna benga a commune da warrior so moni que non fait razo sala makamo yo linga te en tout cas ba warrior mikolo ba funguli ni bazo yamba bato parce que to yamba qui da transfert le plus cher bon on peut venger donc ce peut moni que bon ça ne va pas au commune yo warrior au mona ngate jour monte sur le beli faire boy na ya ana hotel me na non ngana mona ba yamba yo tant que gaulois yo moni que non ngai pe na za na nzela non et ceux qui ils ont continué bon ngana ozaka na nzela no sima na yo mais sinon tu as un frère j'aime bien et il a fait la façon le baka mais ben voilà mais yebara rande ya kolobela pas pervu oyo azali pour kitani abiso ya rumba ya Congo faut yeba nini ya kotiela ka mai na vie donc kopesa ka banguna te espace batandaki na mutalaka là vraiment je suis pas d'accord avec toi yebara rande ya kobalola le monayo
2 ou 3 fois. Et merci Info, merci Nanzungu. Info, bon Ramadan, je crois le 18. Merci. Ramadan Mubarak. Merci. Mgola balwa na yo awati. Créé. Ah, tu peux quitter si pour anime pe. Aye moko mtakiti siete. Akiti moko papa. Ah. Mgola, na bi kozana si parce que mambolobi yo omikimeli eresmara omikimeli. Nakase mambolobo lungo tikala. Mais omikimeli. Oyebi nzungu chena munene za pasi. Na outside. Go this another house. Yeah, after wait. Give me 5 minutes. Okay. Anglais ke zongi. Ve. Na bande koloba boy. Nani ko ngai peut-être na comprendre lelo qui peut-être na national Mgola na mimi na moni na que peut-être ngane na zana ba illusion. Ngane na zana ba illusion. Peut-être esika nazo linga faire gola azala peut-être aza esika wana te. Peut-être ngana zo kanisa ke faire gola je suis de nias mutayambo apoti déjà esika o ngana na kanisa ka peut-être ko esika wana te. Wane na solo na Mgola la ngai ki no faire gola azali artiste moko normal faire gola azali artiste moko boy oyo biso to pesa be to tsa exigence ya makasi liko na été oyo nyonso to ko sala to ndima ata lelo faire gola ya beti chez Jonga to ndima ata lelo ke ngai na za ba chepe na fiche faire gola street production présente faire gola to ndima iloko pena ki bande ko balingi binande yango wana mais ngana lo bebelete pona ba intimidation ezanga mutuna magulu ya balua wana lua mokote ngai kutunde sona le pena ke na lukayo peut-être yo ne ba brasi ba robengano ne gulu ba kolongolo bina gulu o kopone teka bato fana na ba on live ba balukeli mais ngana la na makambo na te ngapelelo esalinga passe après ko solo alanga na Mgola ezaka ke faire gola aza esika o ngana bande ko kanisa te na ebiti ya peut-être eza bango nde bayebi musique te mais soki eza pena kaka ndenge tosoloyi na Mgola boye c'est que faire gola aza pene esika nga nazokanisa te c'est que faire gola ndenge aza bongo tokocompare ye mpe na baheritier faire gola tokocompare ye mpe na bafabrigas tokocompare ye mpe na babi na filet na barobine mpo na ndenge eza bongo siko tokobeta Stade de France mokoni la tournée à Europe mon colonie. La tournée en Amérique mon colonie. Hein? Torosa ba Grammy mon colonie. Ba renominer biso na ba Beat Award mon colonie. So ki biso to fandika geno nenga bongo masaya ko beta faire gol. Mais sinon Armstrong na pesi mbote, Abezo bena mbote makasi. La pression mbote bosa ba china mino bosa la wana ko meka ku tuteki o to fa na kaka bo fe o za na voice sur faire goal no réseaux so ba bien no so kabile bo Mgola za la chance kaki pour le lundi parce que biloko na za na ya koloba na bimisi te pona lokola insister to solo la Très bien. Mais la seconde na ngetikali oyo mutema pasi illusion na comprendre te ngani naza na illusion ou bien que faire gola zale na place wana te na lingana le beloko le belo moko Mgola soza na sozoka c'est pas comme ça qu'on quitte le débat mon frère c'est pas poli de ta part de partir comme mutumoko je sais pas comment dire ça, mais c'est pas poli. Tant aussi ça va des Bessili, Oyokipe Muninga. Donc c'est comme ça, logique à chose. Prochaine fois, et vous allez bien. Ceux qui ont respecté, loi wana, et vous allez bien.
mais Sogozo quitta sans que tout si ça live, tout si ça débat, parce que c'était important aussi que Oyoka co-débatteur na le dernier mot après ok, mais dommage. Ok, sans nous faire signe. Voilà. Merci Nayo Street. Mais notre rendez-vous de lundi, dans l'autre, on s'est rattrapé lobby mardi, il n'y a pas de souci. Dès que yo yebika système, to fanda pour que to décortiquer ce vending et puis ma kamamikem qui bimi mo ebele va toucher peu ma vie privée, mais nous on va pas toucher vie privée, to tikilango ba oba salaka ba makambarando. Nous on n'est pas dans les randos, nous on parle de la culture et ça va bien. Alors info de Zanayo. Toujours quelques personnes vite fait. Après, on va chuter, hein, parce que... Oui. 30 secondes pour la... Joie 1 minute. 1 minute. Il semblerait que le milieu a remis dans la droit Baudouin. Il semblerait. A changé date. A commis sur les 12. Mais Bachel Bino Libaya, Nani Street, Bachel Bino Libaya pour la Londres, hein? C'est chaud, hein? Est-ce que, il semblerait, ouais, les conseils, l'histoire à Téboué, pour n'a évité, comment on aime go la zone bao, ce qu'artiste a Chedat, bisoto le barak à Chedat. Est-ce que pendant date, stade en Europe, si tout autres ne 24 heures plus tard, à ta média moko belge l'obélité, à ta stade bango à l'obélité, ah, stade en Europe, concert ya stade en Europe. Moni makambwango ali tant to lobe komio to lobadi nzungu na tiki yo mais bande ko bo répondre na question na est-ce que Père Gola za na niveau nga zo kanisa ou bien isa ba illusion bo répondre na bo tshela hata ba commentaire na se DJ fa la question mote DJ fa mbote ndeko mbote zela na ndo peso maloba tenena lobaka bo o mati likolo ndeko. Comporte-toi na ndenge ya kombo na yo dignement, s'il te plaît. Mafa, to pesio maloba. Bonjour, sauf mon pongazana hypocrite. Bonjour, na bamdeko nyos tu bozana se. Na likolo atuka bonjour na ngepesa na mutu nyos tu sauf mutu moko. Bon, akiti po anino. Bon, papa informatise nanu po na lingana yebise biloko wa sengi soke ezate na yebisa ye. Non, bon, ça la demande, ça demande de ton zoé. Le roi qui tibo to c'est la demande. J'espère que ça la c'est. Voici ya tuni soke ezate ya on a la yebiso papa ezali. Po batanga ki 3 musiciens. Eza bonjour Nelson. Batanga ki Kofi bimi déjà. Ya Ferré, balobaki eza meno tomoni yango te. Ya héritier pe balobaki eza. Pa mutu azobimisa biloko wana ya buzoba, alobaki ba 3 musiciens na ba biloko na bango eza. Yango nalingi na confirmer le yo. Côté mususu o lobi ke esika oyo otiaka Ferré, oyebite ze sika na todo bako lobi bako koksene héritier na banani na lobi fali kutu bokokisa na ino sibi o kuta zata na linjaka nete bokokisa bongo kutu fere héritier kutu bazane kaka pembeni ezalo kwa ndeti moko za na 8 moko za na 9 bakokisa te poani bakokokisa bango na bamundibu bokokisa ka fali na mutu nyonso siko pourquoi pas faire bakokisa te po faire za nani po yeba koki kokokisa na mutu te mais fali o aleki faire na nyonso na nyonso sauf rien mais bokokisake na batu siko nga na kamora bino na ngambo na bino ezalaka donc fali baza na droit kosala eloko tout po fali aza motu te mais faire te ye bomona ke nzambe ok aza nzambe te
bino soki bozwaka fere nzambe neti nge etake wario nga azwaka fali nzambe te aza mutu oyo nzambe Fafa mikwe kangami bana bazwa mourir. Photo leka. DJ, s'il te plaît. Yo zela tuna. Boete pardon. Yo banda boismamo te peli. Fa encore une seconde. Soki mikwe fungami te to leki na mutu mususu. Ok. DJ Fa to pesio maloba. Ok. Salut, bonjour. Bonjour, Nzo.